tous les autels, que ce soit du côté paternel, maternel, tu veux m'envoûter afin que, Seigneur, je ne puisse pas être en vie. Sors, sors, va vous rendre qui vous, Seigneur, que ta main soit reposée. Amen. Amen. Ok. Misala na enyo soko sala kati na concession na ye. Alo na manyoko, acha bambisi na mai, abogo la nyama, nzambe na bakoko, bopa mbola misala na ye, bope sa ye longunya, bope sa ye ngolu, yako exploite terre na ye, paske biso toza na posande ya batubaya, kabazo wa ba terre, basa la misala po yangondeke ye la biso development na kati mboka. Loko la papa yigi afunguli mutema ya kusomba mabele pe kusala ba misala po development kota na mboka na biso. Yango tobele linzambe na bakoko na biso. Bo fungole la yepe chansi na ye. Azwa mbongo. A kontine ba misala na yepo. Yepa benefise. Alors yango wana bakoko na ngai. Natiki bino pa mbate biso toliaka mbongo. Bino boliaka makasu. Malge tu ntamba. Tous les autels, que ce soit du côté paternel, maternel, tu veux m'envoûter afin que, Seigneur, je ne puisse pas être en vie. Sors, sors, on va vous prendre qui vous, Seigneur, que ta main soit reposée. Amen. Amen. Toki. Voilà, Toki. Toki. Voilà, papa Ig, Mbote Mbalanyo, c'est fantastique. Info, comme on vous avait dit déjà que Misala Toho Salara, Oyoyo, il y a une spiritualité. Quand je dis spiritualité, c'est-à-dire que il y a qu'on reconnaître. Mokeli, ou ya kela biso nyonso. Ou ya pesa ba koutimye. Pouvoir pou na kosala ba koutim ba sala rawana. Voilà, toza nan tendo, toza ba tobolo nan dabiso, toza nan kin sala 1. Précisément na terrain ya ndeko na biso, Ig Awoga, to pesi yembo te longo na libota mobimba, ou bozo nan dabiso na France. Donc, comme il voulait bien commencer, misala na y lancer ses travaux, a sepe la ki ko. Bengi ça va continuer pour on a pensé qu'il déjà va trois continuer naé ndé na ndingi ça ya chef Raphaël ndé atika na tindi chef Charlie pour na sala ba continuer na kata ma belé ya papa Ig Awoga. Voilà mon kondi tozana mboka na yo ouais papa Ig mbote na yo
Ngai na se présenté avec chef Charlie, neveu à chef Raf. Alors, tu es na terrain na yo na journaliste papa lycée parce que pour na ko ça la cérémonie quoi pour eza makamba bokoko mabele za nzambe mutu apesa ka pouvoir na simande bakoko. Alors, yango to sala ka soki muta sombi mabele na ye tangalinga banda misala na ye photo de la nzambe na bakoko na biso o bapesa biso pouvoir pour na ko fongola mitema. Pour peut-être ta batu mabe ya pembeni balingaki bakota pona ko bebisa ferme to ko sala ba biloko ekelo na maisa la mwa manevre to boe nde ya moto waka ko sala cérémonie to bele na kanzambe na bakoko na biso pour ba fongola nzela. Alors na place chef ura fasala ndati ndinga ineve na ye ba biso omoni soso to moni mundo kwa soso seke soso ye wana ndinga ina ye koloba maloba oyo etinda mi epa ya chef ura. Munoko yangai mema loba ya chef Raf alobi na bele la ba nzambe na bakoko na ibisa bango. Yo nzambe oza likolo, opesa biso pouvoir ya koteka mabele oyo na se awa. Ipa ya bakoko na biso, nde yango pe biso tozo teka. Alors, to sengi na yo nzambe na bakoko na biso. Papa Ige oyo, abimisa mbongo na ye, asombi mabele epa ina biso na village Kintsala. Hein? Alors, papa Ige abimisa mbongo na dana posa, acha bambisi na mai. Acha bibwele alona bilanga asala nyonso o ya kobiko sala na concession na ye po ye pe a beneficier po eloko nyonso tout sans obimisi mbongo la yo fo beneficier pe ezala ya moto beleli na bakoko na nzambe pe bakoko na biso bo fongola nzela na terrain oyo ya papa Ige misala na ye nyonso ko sala kati na concession na ye alona manyoko acha bambisi na mai abokola nyama nzambe na bakoko. Bopambola misala na ye, bopesa ye longunya, bopesa ye ngolu, ya ko exploiter terrain na ye, parce que biso toza na posa nde ya batuba ya kabazwa ba terrain, basa la misala po ya ngonde ke ye la biso développement na kati ya mboka. Lokola papa Ige afunguli mutema ya kosomba mabele pe kosala ba misala po développement kota na mboka na biso, ya ngonde tobeleli nzambe na bakoko na biso, bofongolela ye pe chance na ye, azwa mbongo, a continue ba misala na ye po ye pa beneficier. Alors, yango wana bakoko na ngai, natiki bino pamba te biso to liaka mbongo bino liaka makasu malgré tout ntamba e yete po bato to tindaki retard ba komite meto moni lokwa to komeka na terrain photo sala ngo moeto prolonger sur ezate nde na ziko na pesi ba koko na ngai tala bele makasu na bino ya moyo na pesi bino makasu bolia makasu na bino sande za mai to sokora e no kisa ki peto ye to sopa mo lisu supo ko melesi la rate makasu to pesi bino ya moyo. Alors, bakoko, makasu yango na pesi bino, bofungolela papa oyo nzela, asala misala ni kitoko nyonso, na kimya nyonso, po ye pe a beneficier, na boyoki nyonso, tala, tozongisi boye, papa oyo nzela. Voilà. Bandeko ya Fantastic Info, toza wana ka pona ko accompagner ba démonstration, ba misala na sezo sala mama. Donc, c'était important pour na biso to accompagner. Il nous a fait confiance na combo ya Fantastic Info to kiti na terrain na ye et comme apesa ki ba droit kotimie na ye nde ba chef ba singa ki ye to kitaki ba sali cérémonie ba lobi maloba cérémonie zali maloba iza soki ba bimisa soki lo retenir te ba lobi maloba et yango to continue tala misala na ye to mona ba zo ba pundu ba mama ka apesa ya mboka ba zolo na mama pona ya développement quoi. Voilà Balandia Fantastic Info. Donc toujours continuer toujours découverte na biso na ferme ya yande ko na biso na ferme auto bengi na ferme ya papa Ig. Ou ya pesa ki biso confiance. Donc bota la ndeko azo ki déjà volontaire on sala misala na awa. Bota la ba break ndenge a beti ça vraiment. Ou mona quand la fois passé to zongelo ngolo sous ça wa. Donc on doit travailler, tu as déjà bon on est ah ouais, t'as la bouée qui a bêti ça. Et là il veut vraiment lancer ses projets. À ça la prochaine année, penser c'est comment ils allaient. À ça la béton tout ça. Donc il y a moi toujours visiter toujours au moins. Toujours visiter toujours. Pas Ige, bonjour. Chef Raphaël, il est où? Donc,
Je suis là pour travailler pour vivre. Donc, je suis là pour développer un développement.